Le parc de Lancélé fait partie de plusieurs parcs que compte notre pays, la RDC. Mais du moins 5 parcs nationaux sont retenus parmi les patrimoines mondiaux de l'UNESCO. Rappelons à ce sujet que l'Organisation des Nations Unies pour l'éducation, la science et la culture a adopté la Convention concernant la protection du patrimoine mondial, culturel et naturel en 1972. Mais déjà pour la RDC, en 1925, le parc de Virunga était déjà en place, longtemps après les jardins de Kisantu et celui de Yale à Bandaka, opérationnel en 1900, a dit le DG de l'ICCN, pasteur Dr Cosmo Wilungula. Na mboka na biso mobimba nyonso banda na Bakongo, banda na Mwanda ti bosuki kuna na Kivu na Est. Po lelo na mboka na biso tokomi na ba parc boye komi presque 80. Donc ndenge bozo mona a bozo sala boye. Toza na ngo na mboka mobimba presque 80. Eza na province oyo tozanga na no parc te. Do baba province ndenge komi mwa mingi mikolo oyo oyo nyonso ba province ya sika. Mais uta ba province oyo nyonso ya kala toza na ba parc ebele. Pe toza na ba parc mitano na kati ya mboka na biso oyo ese kenda ti na mboka bapaya. Oyo babengaka ba patrimoine mondial. Donc na kati na yango kuna eza makambo mususu po ete yango nde esi eponama na mokili mobimba. Ete yango ezali ba parc oyo bakonzi ya mokili. Bauta Amerika, bauta na France, bisika nini. Bango nyonso bayaka pe bisika wana. Nde eloko moko tolingaki nano kolakisa bino ke wana mokumba eza mokumba munene. Na kati ya mokumba wana toza na yango tolobaka eloko moko. Kongo oyo ya biso oyo nde mboka ya liboso na Afrika mobimba. Basa la parc ya liboso. Parc ya liboso na Afrika nyonso basala yango na mboka oyo ya Kongo. Elingi kolakisa ete soko obimi po lobi ozali Congolais. Bakoki bato nyonso na mokili bayebi ete bato ya Kongo bango bayebi makambo na ba parc. Mutu moko aki kondima te ke mutu ya Kongo ayebi makambo ya parc te. Po ete biso nde tolakisa Afrika nyonso. Pe ya biso eza presque ya mibale na kati ya mokili mobimba. Po na tango wana ya colonisation Roi Albert tango bazalia wa sima ya Mukonzi Baudouin mutima Mukonzi Léopold oyo nde capitaine na biso zwaka kombo ya Léopoldville oyo Mukonzi ya liboso ya Babelge wana ye oyo alandaka ye sima ye mutu akaki kosala parc wana ya Albert eza déjà na 1925 kuna nde tobandaki or na kobanda na ba 1900 nde babandi kokela bomona ko jardin ya Kisantu wana nde eza ya liboso ya Kisantu mpe na ya Eyala na Mbandaka na 1900. Les parcs ont une importance capitale car ils contribuent au bien-être de la population locale, amélioration du social et lutte contre le chômage, pour ne citer que ces 2 exemples. Na ba parc na biso nyonso tourisme nde oyo bavinde nyonso bakoya baya kotala banyama oyo bakobanda kofuta lelo ntango mosusu bato bazokota pamba kasi po eza bino bakongoli na bamosusu me nsima bakotiaka mwa talo moke ya bakongoli soki okende na Kinshasa toza na esika wana babengaka zoo ya Kinshasa omonaka yango totili nano bamwa banyama moke wana ava mutu nyonso akota afutaka bakongole ya mikolo bafuti ata 2000 francs bakongole ya bana bafuti ata 500 francs me bamindele bafuti $5 to $10 kasi na mbongo wana eza kosunga koleisa banyama wana pe kosunga bamwa misala mususu oyo zo aza na yango na tina pe awa soko park eye tina na yango eza wana ekosunga biso nano mpona kobatela bamai na biso oyo mpona yango mai oyo ekokauka te parce que
oyo ombrage baza kosala oyo nyonso baza kobongisa eza kokoba kobota mai po ete mai na biso ekauka te eza kopesa biso mopepe eza kopesa ekoyela pe biso oyo bozwi lobi yango ntango tokoleka na bamboka ntango bamindela na bakoya batouriste bakoya bazala baafrikain mosusu bakongolais avant ke bango mpe bakota il faut bafuta eloko moko na kati ya pourcentage wana pourcentage ya bacommunauté mpe ezali mpe eloko mosusu alasi bozomona bandeko na biso wana balati kuna na nsima kuna omoni bango nyonso ngai naza na bango 4000 na mboka na biso mobili bango nyonso groupe nyonso tozwaka yango na kati ya babilenge bazali na mboka wana tokende ozwa bato ya Kivu te mpo baya tokende ozwa bato ya Mbandaka te mpo babanda kokengela awa te baoyo bakobanda eza bango baoyo bana bauti na bamboka na bino awa donc soko il faut kosala makasi mpo chômage esila. L'essentiel, a martelé les DG de l'ICSN, c'est d'avoir des comportements responsables vis-à-vis des animaux. Car il y a des animaux qui sont porteurs de maladies. C'est pour cette raison, a poursuivi les passeurs Cosma, qu'on met les limites des parcs pour créer des zones tampons entre la population locale et les parcs. C'est que banyama wana pe ezalaka pe na ba malade. Na kati na yango, nyo boyokaka ba Ebola wana, yokiyoka makambo mosusu. Yango moko ekobela maladi wana te kasi ye moko azaka komema yango tangu yo kozwa ye olia ye mbala moko obandi maladi obandi eloko mosusu nde eloko esalaka mingi tokebisaka bato tokoki mingi kofanda na biso na bango esika moko te po ete eza na bamwa problème ezalaka mingi porteur kasi yango moko eza kosouffrir na maladi wana te. Alors, soko eye ba épidémie, alors bien ezaka mikolo nyonso te. Ezaka na tango épidémie moko ekoki kobima na yango, pe ekosala makambo lokola ndenge wana, pe boki komona bato bakufi pamba. Surtout oyo kuti nyama ekufi na zamba, komeka na kolokota te. Po eza na ba malade ndenge na ndenge. Soko ekufaki na charbon, ata boza bato sa boliaki banyama wana, bino nyonso bokoki. Donc eza pasi kolobela biloko wana eza biloko ya mutuya eza makambo mosusu okuti yango ekufi na zamba leka na yo lia na yo ata ndunda lia na eloko mosusu ozobatela bomoi na yo yango wana omonaka totiaka oyo mokano totiaka soko parke eza boye na balimite wana ya parke totikaka mwa zamba moke po tobengaka zone tampon kamwa zamba moke etikali po ekabola mboka na bato na ebandeli ya parke po ete ata soko epidemie eza kuna na kati kuna le temps ke ebima eya ti ekoma na mboka eza pasi tokozala deja tosi tososoli mpe toyebi toza biso na bavétérinaire awa mpe tozalaka na mosala moko meme awa ekobanda mpe bokomona yango tobengaka épidémiosurveillance donc ezalaka kotala eloko wana soko omoni esikaka nyama moko ekufi mbango oyebisa bango bakoya mpe koyebisa mpe tokotinda bavétérinaire wana bango bakoyeba soko eza maladi oyo ekoki kose répandre ti ekokoma na niveau nini bakoya kodesinfecte bakoya koassainir esika nyonso wana mpona okoka kosukisa malade wana mpo ete ekoma na bato te. Face à ces messages de sensibilisation, les chefs coutumiers de Kindobo, Tia, Kindundu ont eu des mots justes pour montrer à leurs administrés l'importance du parc qui reste l'affaire de tout le monde. Parc ezaya mutinyo. Banyamangu musuba na tobota mana tomona bango te tokomona bana mbula oyo na ville ya Kinshasa awa na mboka lokola Kindobo eza na kati ya mabele ya groupement Kinga kati. Mbote susu. Merci. En tout cas, mingi ya kolobezate, presque tout a été dit. La kanisi ba lakisi biso, même nga pe na yeba kate importance ya parc. To kanisa parc ezaka pona ko bokola banyama. Or ezali na ba avantage ebele, surtout pour la santé na biso, pour l'environnement na biso. Vraiment to kitsa mitema, vous avez mitema bete, to fa mitema na biso
eloko bazosala eza mpona intérêt ya biso bapopulation toza nzinga ekosunga biso mingi. Bote na biso population vraiment na sepeli komona bino ndenge boye ebele boyambi biso na mabele na biso ya kindundu vraiment esengo ezali makasi. Alors message nakoki kobakisa na bakonzi nyonso oyo tolinga koloba balobi. Alors tolingi tobakisaka eloko moke na moke eza boye tosengi na bino nyonso oyo bokomona nyama quelque part moko azokisa yango te bobatela biloko wana. Tondimaka te un jour biso totangi na baklasse toyoki baparke Virunga mais tondimaki te lelo ekomela biso na mabele ya kindundu ya kindobo na groupement Kingakati. Alors esengo na biso ezali ke eloko wana ekomeli biso tomona baétranger mindele tomona bagorile baéléphant baléopard balion oyo tomona na badocumentaire na batélévision mais lelo ekomeli biso tosepele eloko oyo ekomeli biso ata kolongwe mabele na yo longwe te. Là, ngana la sayo, symbole ya mboka. Comme la même tagalate. Kinope. Bocha ceux qui met la population. Oyo. Pour ceux qui ont population, population kotake nga. Nga na kotake na Brugomes. Ndrenga na moni wawa. Esili. Ceux comme la mona yo ba français comme vélo, papa zo yambate pour que tout na peine yebité. Donc on dit na moni ce qu'on a profité occasion. Bocha ceux qui met la population. La protection des animaux, l'importance de la forêt, la sécurité, la franche collaboration, la patience et la paix, autant de mots-clés retenus à l'issue de cette sensibilisation des habitants de Mbangu par le DG de l'ICSN, pasteur Dr Cosma Wilungula.